Bana Luanda, toza persona Amidol. Donc kala mingi te tozwa ye mobimba. Donc azobeta album na bango voix duka voix duka. Nalingi bino mo boyoka yango déjà. Ye mwa pesa mwa pesela mwa esala bien. Ouais, bana Luanda, mpe na nga pipi yo mosada ndeka olobaki disque date wana studio fois bika voix bika do deux fois te babiloko oyo olingaka eza ebele. Tripasone leader ya Luanda yeko akanga mboko oyo papa boti mwana ne mwana vatambola ifo anguluma yeko yasali mosala kitoko bana bakoli ye ah, nguluma nanuko Fabrice Nteka ifo anguluma Jobure mbala yeko ya nguluma na bomwana oyoka nyonso ndeni so na longwana so na longwana nayaka siko na biloko ebele wana ye sikoyo ale nini eboya niongo liboso eboya niongo bamama eboza wabie kombola liboso lopango anga yoyo biloko na nga nazoteka nyonso nga naboya niongo yo buleni aza na l'aise vraiment eh, api na l'aise donc toa na studio oyo kuna abetana ya baflash donc babiloko moko ebele ebele ezanga na ministre de l'ambiance. Donc banda na ya mpe na Lwanda no nakuta na animateur moko te oyo nayebi ke ingénieur Bravo ayebi talaka niveau mondial. Est ce que yo oyebi yango te? Vraiment merci, tozwa mobimba toyebi kokopesela makambo esabi mwa bave esalaka bien. Ouais. Ya koloba ebele eza Beda Wata na États-Unis, Arnold na États-Unis, eh, Divine na États-Unis. Nayebi ke nde bino tu bolobaki na ngai naosala makambo ya bien. Charlin na Brésil, Nela na Brésil, masa na bino ye topesa makambo. Nasepeli kobwakabwaka bino bato ya likolo mpo esala bien na disque. Boyoka bato nyonso oyo nde toalaka na bino. Bana Kine, bozela disque kala te, eya deux fois te. Bana Lwanda, tomesana déjà. Vraiment kitoko. Ye tobinaka ultima hola, ultima hora, ultima hora, binaka ultima hora site eza moko ye génère Bravo. Bana Paris, bana monde entier mobimba, Afrique, babi site eya moko Angola ultima hora ndenge mona apesa ultima hora génère Bravo image ya kitoko anletala image oyo ultima hora, ultima hora ingénieur Bravo. Bana poto balela yango ute oyoyo ute mangola bre amidole yeyo bagbagbaka awowowo tobinisa bango nyonso.